Merci na balandi na biso nyonso tu ya Kianzila TV, site oyo ememeli biso innovation, ememeli biso makambo ya malamu, batu nyonso tu bazolanda émission na biso Vie pe Espoir. Vraiment émission oyo Vie et Espoir, eza émission oyo to concevoir yango na bit kaka moko ya kozongisa batu na raison. Ya ko pesa batu courage parce qu'il y a plusieurs personnes léo na mokili baza découragé par rapport à makambazo vivre. Mingi baza découragé par rapport à la situation oyo bazo kuta na bango. Yango mingi bazo za découragé. Mingi ba mi pesi même liwa bango moko ba musuba comme na makancha comme même ba poison bango moko kaka par rapport ya makambo bazo kuta na ngo na vie. Yango nzamba interpella ki David Chanangabi. David Chananga loin de Dieu, conseiller spirituel. Na kati na yo liloba nanga oleka na nzela ya Kianzila TV pona ko pesaka émission oyo Vie Espoir pe na yebi ki bandeko mingi ba pambola mi pe ba pambola maki la premier numéro na biso ya mbona banda na rozala ingrate na mutu oyo acheba moyen peut-être tout le gali bosso etendo ekena bino président Micha Marciano yende aza responsable numéro 1 ya site oyo Kianzila TV nazo pesa yo mbote place ozwami na Allemagne et puis na coordonnateur on a biso na niveau ya Allemagne Bobo Sem Love yene muta simbi coordination ya makambo nyonso surtout na niveau ya Allemagne balandi na biso ya émission na biso Vie Espoir na bi ke boza ebele. Merci premièrement na ba oyo balanda ke émission liboso bo encourager ki biso ba bengaki bolobaki na biso ba ko loba na biso. Vraiment merci, on te pèse ce courage, il y a conseil la sur numéro mususu, ya mi balé. Ende konanga yo zolanda ngai. Message nanga ya lelo, et ça basé sur vie et espoir. Na okende de gauche à droite te. Nzamba interpellé nga. Peut-être yo zo mona bi que David na yebi na ba casquette belé. Mais nzambe oyo acheli lobo kati nanga, ayebiti na acheli lobo kati nanga. Na casquette on na lelo. Naza pasteur na route. Naza kaka conseiller spirituel. O mouli mon centre ayebisinga alobi David. Ko yebisa batute que yoza pasteur, mais yebisa batuke oza conseiller spirituel parce que spirituellement oza mutu moko oza déjà abattu parce que nyonso bandara toujours na spiritualité. Après ça, spiritualité n'était quoi affecter nzoto. Tem na biso ya monena lelo ezali par rapport à makanisi. Mais il y a mon côté na sujet nanga ya munene nazo leka ko pesa mbote na mwasi kitoko Mami Soleil azwami na mboka ya Suisse Mami Soleil leki ya Mishiva de tous les temps nantan natangi Mami Soleil nazo kende ko mona mbala moko Joël Ben na Hélène Nzuzi la jolie na Paris Karine Mwaku na Canada, Claudette Ilambu na Genève. Vraiment, bino boza ya biso, biso pe toza ya bino, vraiment tozo zala ensemble. Pe nazo pesa merci na sima ya caméra, na ndeko oyo azo pesa biso bilili ya kitoko pe ya qualité ya kitoko, Patrick Mbunga, Vision d'art Patrick Mbunga. Merci na musala kitoko oyo zo sala pe ezo monana. Ndeko na ngana yedo message moko oeza très profond. Mais il y a un message nanga na lingi to bonde lata poli loba ya nzambe eza makambo molimo eza makambo nzoto te. Père éternel na yeli poso ya peuple na yo lokola instrument oyo zo utiliser lelo pour ko passer message oyo parce que comprendre oyebi malamu ete batu mingi baza suna espoir te. C'est pour cela au pesibiso message oyo. Ya wetikete o consoler mitema oyo eza ya kupukana. Bato baza affaibli. Molimo mo centre ozo contrôler ya nyonso. Na kombo na Yesu Christo. Jésus Christ de Nazareth de to bondeli. To lobi merci Seigneur Jésus Christ. Amen. De kona ebiso teme na biso ya munena lelo. Ezali ete par rapport ya makanisi. Deko batu mingi bazozala affaibli par rapport à makanisa. Yo kanisa kanini na vie na yo. Nengo vandi wana makanisa na yo
ozala makanisi moko toujours négatif. On ne raisonnera jamais positif na vie na yo. Vie na yo, comment qu'on vivre par rapport à makambo yo zo vivre. Libota oyo bimeli. Basi babala kate po na yo ebika kenon biso na famille na biso to ko bala te, ngai pe na ko bala te. Ou entretenir ba relation na mibali. Mais ba relation wana surtout ezo beba. Pe omoni ke âge na yo komi avancer bi ke pona nga na suki awa. Nzoto etungi sio malade ekoti nzoto. Ozwi information ba yebisio ke oza na maladie oyo eza incurable. Maladie na yo komi mona liwa. Ozwi makanisi wana otie na mutu na yo. Tant tolobela makanisi directement tozomona information. Donc mutu aza informé na quelque chose oyo ezosala ke ezokota directement na makanisi na ye et affecté ye pe directement mutu wana aza affaibli. Donc mutu ndenge wana tango amoni ke azokokanisa su te akomaka faible. Akomaka kozelaka liwa na ye. Akomaka koloba makanisi ya mabe ka po na ye moko. Omona mutu ye moko avande bi nga na kobonga te. Tango ozomona balinga musu ba obonga, yo na mutu ebika kinga na kobonga te. Donc premièrement makanisi na yo ezo affecter nzoto na yo. Yango eza prison munene diable asalelaka. Makanisi ya batu. Makanisi nini yo zalaka nango pona yo moko. Pona misala na yo. Pona santé na yo. Lelo Bible ezo mema ngai ko partager na yo passage oyo. Ya mwasi ya litanga ya makila. Mwana mwasi yo Bible la biso ete. Eza na mukanda ya Marc chapitre 5. Na verset na yango. Mukanda ya Marc chapitre na yango 5. Verset na yango 25. Bible zoloba ete. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans. Elle avait beaucoup souffert entre les mains de plusieurs médecins. Elle avait dépensé tout ce qu'elle possédait. Et elle n'avait éprouvé aucun soulagement. Mais elle était plutôt en empirant. Ayant entendu parler de Jésus, et elle vint dans la foule par derrière et toucha son vêtement. Verset 28, déplace les Kamunange Vandi. Car il disait, si je peux seulement toucher ses vêtements, je serai guéri. Au même instant, la perte de sang s'arrêta et elle sentit dans son corps qu'elle était guérie de son mal. Ndekonanga, yokanenge Bible ezoloba na biso. Mwana mwasi moko azalaki na litanga ya makila kotanga pendant 12 ans. Bible bete anyokwamaki, a souffrir. Akendaki pa ba minganga. Minganga ba peseke solution te. Mbongo nyonso azalaki na yango esilaki. Oli situation na ye esila, situation na ezako s'empirer. Peut-être eza makambo yo zokuta na yango. Santé na yo ekomi affaibli. Osali tout po obonga. Mais eloko moko ezo pesa mate. Ndeko na yebi te, bandeko basi bato bayebi malamu. Tango bazaka na période na bango. Le lenge nini bazalaka mal à l'aise. Mais il faut comprendre que moi pendant 12 ans, période à bandeko ba mama ça la mingi 4 jours. Mais dans 4 jours on comprend combien ba mama ba souffraka. Mais ndeko moi sur eux est salié 12 ans il y a souffrance. Batu ba rejeter qui est ndenge batu ba rejeter yo. Situation oyo se retrouver na yango et ça li que batu ba rejeter yo. Ba problème oyo za nango mutu asu na confiance na yo azate. Parce que mutu oyo akomaki kozanga même tina liboso ya batu. Azayisu na tina te, même na libota na ye. Azayisu na tina te. Nana rotala ye. Nana okipe ye.
atamboli partout mais azui solution te azui lobi côté peut-être ça problème oyo za na yango otamboli partout ozui lobi côté ozui solution te yango mona yebisa ko awa ezali kambu ya information mais bible ezoloba nanga ete mwana mwasi oyo ayokaki. Alléluia, gloire à Dieu. Mwana mwasi oyo ayokaki lisolo ya monganga moko te lisolo ya monganga ya mokili oyo te ayokaki bazolobela sur Jésus-Christ de Nazareth, le ressuscité du troisième jour, les rejetons de David. Kombo oyo eza likolo ya bakombo nyonso tu kombo oyo epesameli bato mpona kozwa lobiko yango tobengaka ye Jehova Rafa. Mwana mwasi ntango ayoki eloko nasepeli nango eza nini? Oui, azwi information ya Jésus. Ndenge yo peut-être ndeko vandi yo balora ba information ya banganga ya ba magicien ya batu oyo balukaka makambo na ndenge bakisi par rapport ya makambo yo zo vivre situation na yo et comme ko sala ke o comme na niveau ya ondima ke na ko tanda kwa nganga. Alléluia. Ndenge be mwana mwasi atambolaki tabika kote ke ba minganga c'est que kote be ba charlatan na tango na ba mama mbikudi bazalaki ba mama sukolanga bazalaki akendeki pe pa na bango mais azwaki lobi côté mais ayoki bazolobela sur Jésus-Christ de Nazareth. Oh, c'est non. Kombo oyo. Kombo na Yesu. Kombo oyo epesamela biso. Pona kobika. Pona koleka ba situation difficile. Mwana mwasi oyo. Bible na ngai bisinga malamu ete. Ayoki bazolobela Jésus. Ba betele lisolo ya Yesu. Eloko nga na linge pa mama oyo eza nini? Amilobeli ye moko. Soki nakoki kaka kosimba aluki te asala soki na bi ngai. Soki kaka nakoki kosimba elamba ya Jésus nakobika. Quelle fois? Kondima oyo nandimi te katambolaki nango lepa baminganga. Parce que tango soki pa baminganga azaki na problème ka moko. Ezalaki ke nana mbongo nanga docteur akope komele bakisi abimisi mbongo mais pas ya Jésus-Christ eza lobiko conditionné te eza lobiko sans condition ya lobiko eza pas Jésus eza ozana kondima ke okobika na problème na yo ke okobota ke okobonga vino pe ko changer okoseka okolongo muto kolela lela santé ne peut se rétablir cancer wana ko limwa sida ko limwa ndeko information il a été informé d'un homme muto a changé ka ba vie ya batu na kumisaka nzambe pona muto alobelaka mwana mwasi oyo pona Jésus c'est sûr muto na ebiseke ndinga na zo ebisa olelo ayez foi en Jésus. Ndeko ko désespéré te. Oui, minganga ba trahir yo. Minganga ba sungi yo te. O dépenser nyoso zaki na yango zulo bikote. Oui, mobala désespéré a trahir yo. Mobala kosi yo. Mwasi abwakisi yo. Musale boyi yo. Famille abwakisi yo. Mais il y a un homme. On a présenté au lelo. Que le mari de veuve, le père des orphelins, il s'appelle Jésus-Christ. Natango batu tout, ba boyo, yakoboya yote. Le lenge moko mwana mwasi oyo, libota e boya kiye, parce que etana ye, bana ko sa eti libota na mone soutina te. Mon pali abwaka kiye, mwasi atangaka makila pendant 12 ans. Mon pali a soutina ndenge nini. Tamsu mobali azoboya yo par rapport à la situation zana yango. Tamsu mwasi azoboya po zana musala te. Mais moi aujourd'hui je suis venu te présenter quelqu'un. Cet homme-là il s'appelle Jésus. Nandi makaye asala makambo pe a continuer à kosala.
aza puissant. Aza puissant. Kombo oyo, soki otangi yango, même place ba démon baza, place maladie eza, place kufa ezali, kombo ezo sekwisa. Kombo ezo pesa bomoi. Kombo ezo pesa lobiko. Kombo ezo pesa mbongo. Eza kombo ya Jésus-Christ. Dès que tu as découragé na kombo à Jésus te. Jésus c'est n'importe qui te. Il est les seuls, je dis bien les seuls. Non. Oui, pesa me la biso. Bible zo bana biso ete. Ba beta kaye fimbu. Ba nyoko la kaye. Mais ba boma kape Yesu. Ba memie pe na kunda. Alléluia. Nasima mikolo misatu. Jésus-Christ a c'est quoi? Nalilita. Il n'est plus dans le tombeau. N'ayo kaba kombo bato minene. Ba grand personne du monde. Soke de l'eau. Au monde ba tombeau na bango. Mais Israël Ezawana Kende ba kola kiso tombeau ya Jésus. Le tombeau est vide. Le tombeau est vide. Puis à matin à l'icolo. Allons à loi oyo ya plaisanteur. Oyo mutoko longate. Allons à loi ya plaisanteur. A matin à l'icolo. Misu ya batu et mona Jésus ndenga matin à l'icolo. Oh Jésus. Voilà la raison pour laquelle n'a kozanga courage te ya koloba kombo à Jésus. Voilà la raison pour laquelle n'a ko telema toujours liboso etando moke oyo. Pour nous voir combien Jésus-Christ est puissant. Bible le bilanga était tant mwana mwasi oyo azoya makanisi na ye ami lobeli. Soki na simbi kaka elamba ya Jésus directement na kobika. Yango na zoya bison de konanga mutu nenga za awa ngai na yo ndenge to za awa eza problème ya makanisi sikoyo. Makanisi na yo ekomi affaibli par rapport à la situation. Makanisi na yo et comme makanisi il y a des fêtes. L'on a makanisi a des fêtes ndeko. Pourquoi ça makanisi a des fêtes? Ou comme la makanisi a mutu moko se sentir vaincu. Que se sentir vaincu te. Ceux qui osent se vaincre yo ils par rapport à makanisi. Moi suis oyo loko na sepeli na ye. Ami lobeli parce que neto zaraboye to kana minoko mibale. Munoko ya makanisi. Munoko makanisi eza munoko oyo mwana mwasi ami lobelaki ye moko parce que tout est banaka na makanisi. To bakali boso na makanisi. Mwana mwasi ami lobeli ye moko na makanisi na ye. Soki na simbi elamba ya Jésus directement na kobika. Le ami lobelaki ye moko. Munoko pe ya foi. To oyo to lobelaka eza oto soara na batu. Nena zo ebisa yo boyo. Donc tona minoko mibale, munoko ya makanisi. Na munoko oyo ya foi. Bible ezolo bananga malamu ete mwana mwasi oyo abandi na makanisi na ye. Koloba ete soki na simbi elamba ya Jésus nakobika. Oh gloire à Dieu. J'aime ça, j'aime ça, j'aime ça. Soki kaka na simbi elamba ya Jésus nakozala guéri. Yo lo bakani pona vie na yo. Okoma ko milobela mabe. So koti na douche, osolo ba mabe na kombo na yo moko. Olali na mbetu par rapport à maladie osala ngo, osolo ba mabe pona yo moko. Yango na zo ebisa yo. Ndeko nanga longola maloba ya mabe oyo lo bakana makanisi na yo. Na zo biso bien tout pour na convaincre vie. Ezana batu ba ya mboka oya Kinshasa bakangama. Ba désespéra. Aouta poto se retrouver na Kinshasa kangami. A komi ko désespéré. Awa ba ngala kufa na Kinshasa. Ezana batu oyo bana problème akobota. Atali age pusani. Na makanisi na ya komo kansara pona ye moko moloba. Ngapela na kufa na mwana terre. Non mon frère. Non ma sœur. Yozo landanga. Makanisi ekosa yote. Zoma kanisi moko positif. Parce que devant yo na zo le belo kombo ya mutu oyo a changé ka ba situation.
Et c'est ce qui s'est passé dans la vie de cette femme. Moi, si oyo, azala qui désespéré. Mais tant que j'ai une nouvelle à Jésus, azui les canisiens malam. Yango na zo yebisa yo mutozo la nangai. Tika na yebisa yo ete. Yo mutozo bela. Loba naza en bonne santé au nom de Jésus. Alléluia. Yo mutozo na musala te. Loba naza na musala au nom de Jésus. Yo mutozo bota te. Loba naza na bana au nom de Jésus. Mbanda komi lobela makamwa malamu. Yo mutozo na libala te. Loba naza na libala au nom de Jésus. Loba naza incoupable. Ngai bakoko bomanga te. Ngai soki na kokufa. Na kokufa na tangu ya Nzambe. Oui, baba kelo malade omoni ki o désespéré. Mais tika na yebisa ote yo kokufa te na tangu oyo bato moki babongisi po yo kufa. Yo kokufa na tangu ya Nzambe. Basali ba projet ya mabe po yo bonga te. Mais tika na yebisa likambo moko. Changer langage na yo sikoyo. Problème eza ya langage. Langage ni oza nango yo moko. Langage négatif longola. Sokoza mukolo banaza jeune. Alléluia. Alléluia. Gloire à Dieu. Naza mukolo. Oui, âge est avancé. Mais nga nazo mimoa lokola jeune. Na kolata lokola ba jeune balataka. Alléluia. C'est la folie les choses de Dieu. Yango mo Bible so ba ete la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et la démonstration de celles qu'on ne voit pas. Lokola mwana mwasi oyo azaki na kondima afalelaki kondima amonaki na lobi kote me azondima abandi mpe komona yango nazoyebisa yo mutu olandanga na télévision banda komona ndenge libala no ekozala te nalibi banda komona ndenge nini yobali na age yokomi nango wana banda komona ndenge nini yobali banda korealize yango sikoyo. Parce que la santé oyo za nango sikoyo. Nengo za wana ko tambola même pas. So banda ko mwa neni ozo tambola, o koti na mutuka na yo, o pelisi, o ke supermarché, o sombi biloko, o lie na esengo. Banda ko mona siko positif. Na lingo banda ko mona positif sikoyo. Longola négativité nyonso za na vie na yo. Maman, lata lokola jeune. Papa, la ta lokola jeune. Age ko sayote. Changer makanisi na yo sikoyo. Makanisi na yo e bongwana. Lokola makanisi mwana mwaso e bongwana ki. Alors bisoki na koki kaka ko simba lamba ya Jésus. Na kozala guéri. C'est pour ça nazo ebison de konanga. Changer makanisi na yo. Loba malade ko bomanga te. Banda komona makambu autrement. Banda komona makambu lokola Josué na Caleb banda komona. Bible solo bala biso ete batinde bespion mususu liboso. Bespion bakei. Bamoni mboka wana Jericho. Bamoni ngweza kitoko. Mais balobi bato bazakuna. Baba géant. Bako nyata biso lokola banyata kama banque. Na mesu na bango to lokola ba sauterelle. Alléluia. Parce que bato ba mona kite o azala sima na bango. Mais tango Josué na Caleb. Ba ye, oui. Ba la Bible oui to uti. To moni. Ba géant. Ba bingambe mibali. Ba leki biso na mbongo. Ba leki biso na kitoko. Alléluia, gloire à Dieu. Ba leki on a ba avantage. Mais l'issue ya Josué na Caleb et monaki makambo mususu. Il dit oui baba géant mais biso tokolonga bango. Toko gagner bango. Ya ona zo biso ndeko. Li pamboli wana esaya yo. Komona négativité te longola négativité na vie na yo. Soko na kichasa kangama lobanga na kozonga poto nenga vie na nga Misha Marciano azonga. Parce que kangama kapena kichasa awa a désespéraka c'est mon vieux. Mais to kutana kana to sola masolo ya vie pe espoir. Elle lo azana poto asali biso site kitoko. O tozolekisa message o ya vie pe espoir. Parce qu'il a vu ça à mona yango.
Dès qu'on a dit ça, c'est possible. Rien n'est impossible à Dieu. Et rien n'est impossible à celui qui croit. Kanisa lokola mwana mwasi oyo. Qu'on s'arrête. Ce que j'ai aimé sur cette femme, tango kanisi a sali geste. Yo, okoraso sa geste mon côté. Nzela nzambe kutobwakisa. Makamwa nzambe pona yo koma tabu. Et comment makamwa moko ezanga tina. Eza suna valeur te. Ndeko zongisa valeur na makamwa nzambe ko. Nzambe azali. Jésus-Christ est vivant. Le ressuscité du troisième jour, il est vivant. Il est capable de kopesa libala wana yo bebaki. Aza capable de kopesa yo mbongo oyo zanga. Aza capable de rétablir vie na yo. Aza capable de kopesa musala. Ko désespéré te. Mwana mwasi oyo asimbaki lamba Jésus. Bible dit tout à coup na mbala moko. Litanga ya makila ekataki. Oh, gloire à Jésus. Merci Seigneur. Tu es bon. Tu es merveilleux. Tu es puissant. Tu es le tout-puissant. Oui, puissant et puis le tout-puissant. Jésus-Christ de Nazareth. Notre Seigneur. Il est tellement puissant. Ngouya mon côté. Maladie non, il est qui Jésus te. Nazo ebisa mutu moko aza désespéré par rapport à maladie. Nazo ce que maladie na yo eleki Jésus-Christ on nazo théorie awo. Nazo yebisa mutu moko aza désespéré par rapport ya kozanga bana. Na biso que Sarah abotaka. Bebe bete na ndako nanga bikomba bakozala te. Ndeko eloko moko bangisa ote. Problème na yo ezanini. Yo zo sambela, mozalo na kondima te. Mais Bible nanga zo banganga malamu ete. Mutu ya zangi kondima asepelisa nzambe te. Yo za suna fa robonga na vite. Ma robonga ndenge nini? Lokole yo zana eloko te olata peso kitoko te. Lokole yo zana ndako te okora so olata kitoko te. Lokole baboya yo muna ka banga munyo se baby. Non, non. Ta confusion na mitu ya bato ba yebi ki yo zana passe. Ba mono bimi olati kitoko cravate kitoko chemise kitoko tamboli. Moi c'est kitoko sema ki ye comme il faut. Makanisi na yo. Sana makanisi oyo Josué na Caleb bazaki na yango. Etango muto kanisa positif, yango de muto komanga na vie na ye. Ezona batu bakanisa négatif bakufa. Yango le ba AVC eye. Batu ba bela ba AVC parce que bazana bonzambe te, bazon kanisa négatif, ngai AVC obetanga te. Prendre kanisa ka positif. Na mona ka ndenge nzamba ko tombola nga un jour. Na mona ka ndenge nzamba ko salela nga pele ko fana bato minene. Na mona ka oyo nga na zalelo te. Na mona ka oyo nga na kozala lobi na Jésus nanga. Na mona ka oyo na kozala lobi na Jésus nanga. Parce que Bible zoloba nanga. Je connais les projets que j'ai formés sur vous. Ce sont les projets de paix, de bonheur et de prospérité. C'est pour cela, ma soeur, bato ba kanisa mebe pona yo. Webi tina bato ezanini. To posa ya bato pona ezanini. Ba mona okweya. Ba mona o désespéré. Ba mona yo ozoko so pour la tama futa te. Ndeko. Wana za makanisi o bato bazaka nango pona biso. Bana beso ba mona na vie moko ya souffrance po bamba sepela. Mais tika na yebisa yo ete Jésus alobina yebisa yo. Makamonga na zo yebiso ezanga te. Eza David te muto avandi azo yebiso mangambo. Eza Jésus. Nde muto atindinga lobina yebisa yo ete ko désespéré te. Ko désespéré te na vie na yo. Désespérance na zo sala ete okufa avant l'âge même na âge onzamba bongisa ki pona te. Oui. Na okufa mais na matango onzamba bongisa ki ponanga. C'est pour cela David azoloba ete moi je ne mourrai pas. Je vivrai et je rencontrerai les œuvres de l'Éternel. Deko, ozana droit ya ko vivre. Ya ko mona bolamu ya Nzambe. Ya ko simba miracle ya Nzambe. Ya ko bika na maladie wana. Ya ko telema pe ya ko bala. Ya ko pota pe ko bonga. Ya ko changer situation famille na yo. Na biyo za David a famille na yo. Na biyo za Josué pe Caleb ya libota na yo. Bato ba mona makambo bato ba mona te. Bato ba mona makambo za tellement difficile mais yo mona makambo za facile. Mona ke kokoma. Quel que soit âge.
peu importe l'âge na yo, mais yebaka que yo kokoma. Parce que tu as des promesses de Dieu. Tu es un homme mis à part par Jésus-Christ qui t'aime. Bible dit car Dieu a tant aimé le monde, il a donné. Jésus-Christ va payer pour na yo nangai. De reconnaissance positif et tu seras béni. Ta vie va changer. Okozala mutu munene, loba lokola ngai nako kufate, nako vivre. Pe nako mona bolamu na Nzambe. Loba lokola ngai nako kufate, nako vivre. Pe nako mona bolamu na Nzambe. Quelque chose peut changer dans ta vie. Au nom de Jésus-Christ. Ne désespère pas. Yo muto landinga nako yebisa yo kaka. S'abonner massivement à site Nabiso Kianzila TV. Pe okozala béni, okozala béni. Chaque dimanche, on a la mission Oyo, vie paix espoir. Ou tino église na pourquoi ozongi zwatan na yo. Fungola Luka, kota na Kianzila TV. Landa émission Oyo bando kozolite ya sika chaque dimanche. Je dis bien chaque dimanche. Bando kozolite ya sika na Kianzila TV. Vraiment merci na balantina bisonyo surtout ya Kianzila TV wana zomona Mami Soleil. Vraiment Mami Soleil elle qui a Michiva de tous les temps. Na libota mobimba o bazana Suisse. Vraiment merci na Pesibino Mbote. Merci na Dadi Fagwa mon ami personnel Patou Bofo sa tornade Pichu Santiago. Bandeko tout Fiston Bawel Eric Pella mon ami personnel Eric Pella mon ami d'enfance. Na bosani yo tepe libota mobimba famille Pella mobimba na Pesibino Mbote. Wana koko bosana tche mon vieux MM le président Micha Marciano le représentant le numéro 1. Il y a site Napso qui a dit la TV na Bobo Sem Love na koko bosana bango tche. Vraiment merci na maman Elena Landou. Merci na balandi tout oh ya qui a dit la TV. Pour na contact numéro na biso ezawana benga na numéro wana soit na personne numéro nanga plus 243 89 45 14 306 plus 243 89 45 14 306. Comme la biso, commentez émission Oyo. Loba nini Oyo on a besoin de ça toto loba. Mettons loba mingi survie et espoir. Bon s'abonner plus, bon s'abonner massivement à site Oyo Kianzila TV parce que c'est une grande bénédiction pour notre peuple et Nzambe. De konanga na ebike yom tolandinga na kombo na Yesu Kristo maloba oyo epesa vie epesa espoir epesa vie epesa espoir dans le nom puissant de Jésus-Christ. Zala béni pe yamba bénédiction na yo dans le nom puissant de Jésus-Christ. Alors tukutani dans notre prochain numéro. Bye bye, merci vraiment tous ensemble Nzamba Pambola yo na kombo na Yesu Kristo. Merci, ciao.